teni pia na zandoki. Olobi. Teni pia na zandoki. Abe na si sindi na vina ye. Asi azwa pena mobali ya minyo garçonne ti fali pupa. Depo ya botama. Dad. Kangade ti anelo. Mani kia uti goloba. Et le quoi qui n'y si qu'un poto pour y éviter. Nabi Misango. Oh, le bi, Nabi Misango. Ah, papa, bimisa panza, golbe. Nabi Misa, bi, l'ogo, bon, aucun moi. Golbe. Quand on a émis ça comme manique, serre n'a pas manique, Nabi manique. Bawangila, bako, misa yo. Oh, le bi, bawangila, bako, misa yo. Bandima, maïté. Le lot. Aleki na télévision a comme copié en raison. Oh lobi, le loi aleki na télévision a comme copié en raison. Et qui en a? C'est pas manique basa ba mal nécessaire à lobi ne biloba lobo bête on va carrel. Parce que manique basa mutupena ya Rolanda vraiment. Tonga na ebi na nga fiancé à Cindy te na ebi mobile à Cindy te. Mais mobile à Cindy père ayoka ki masolo manique de John a bête wana. Et monsieur comme ça pe mobile à Cindy koka moi ki ah moi si na nga a zo pe chance ya Emso ya bi mana minyo garso a bongo na tifali manike aleka na televizyon afinga nga lobina longo la sutani ona la taka oh lobi afinga nga lobina longo la sutani ona na la taka ezala kisi nebi saka nga lobi munoko na ngai nganga mukolo munoko lumbaka solo me maloba kitoko tongo moko tokola muka bo pia nga reso oh lobi tongo moko bokola muka bo pia nga reso au moins une mission, nanana salon on a Congo même au thème coquité. Oh lobi, nanana salon on a Congo même au thème coquité. Nabi fona yako sa. Lokola écoute linga a fona sali nango awa. Panza. Tiens, asen opo sa ba koko. Oh lobi, batu ba monyamo lokola sa ba ventir. Akopé sa ba koko te bo kofia edi mwana sa mu thème makasi. Oh lobi, akopé sa ba koko te bo kofia edi mwana sa mu thème makasi. Akopé sa ba koko te. Kofia nyo koma na maternité po yo bima. Oh lobi. Kofia nyo koma na maternité po yo bima. Koko koko fongolanda konga na batama. Nyo so wana befora kofia lomide. Oh lobi. Befora kofia lomide. Toke golbe. Kofia sali musala makasi. Me tongo moko toko vanda boye. Batu ya analyse. Bako ya ba vandi. Baso finga papa wo ya bonti yo. Oh lobi. Europe est un coïnda, Amérique est un coïnda. Nazola la soupe on guité. Moi, na mobali on a quatre amboka tirki, balobi, le leuze à la guine yombe, yakande yakanga, la romiga moutabo yaka. Balobi, azo ningisa mboka. Soki bomoninga na yena vani na kiso, yeba ke ngai na bengite, mais ba benginga yaka. C'est Tom, le géant de YouTube. L'homme. Avec un cas de YouTube, Moutazo massacré YouTube à l'ingoti qui l'a tenté. Balobi, même Poutine a remis au Benganga. Poutine a remis au Benganga. Yébisa moi, na mobile en avant, qui m'a dit, n'a qu'au sala nini, ba bengye na minute, oyo, ambassadeur ya YouTube, drapeau pe mesa, ma bokone. Soka kitisi ango, bisonyos toko mikimia. Balobi, atambo la raye mokote, robe neza na kata makambu. On l'appelle l'ité ya kanda, le Goldberg de YouTube. Soka kotina sara makere le mezela. Zela, oyoka kombo na page publicitaire na ngamoko. Na pesi bino mbote partout bozwami balobi bongo keni boutique bilamba ya ngun ozwango kuna. Yeme le sergent de l'XM ndele ya lingala kobuka na te balobi cash money kufle. Bana Izmir boyebi cash money kufle donc mobimba na kati ya basmani na Izmir. Hein? Na lisungi ya ba toujours Pedro hein balobi Pedro Banza Mobala Nguya, sans oublier le Kamavinga l'international de la Real, à lui mais à Yemele, Jonathan Zara, Balobi, Souve, Souve Zara, Mobimba. Kenny Boutique est toujours FBT Misala, FBT Misala, et Moko Papa Paul Fiki, pour Naibi Keno, Kode Goya, Nenge Kendaraka, Valimbala, le cargo le plus puissant d'Istanbul, et Zoke de Bongole, qui n'a pas levé quitté, Bamo Irmão, Damaya, Mobimba. Blaise Nzinga, Eric Epala, Maravilla Love La Perle, Keren Mantima 001, Selfie la Souki Alelo. Golbert! Golbert!
Gold, monsieur, monsieur. Gold. Papa, à doser. Merci. Bonjour, Pasteur Lité Akanda. Bonjour, Kiala. Tata Pambola yo, na chaîne na yo, qui a la Deluxe TV. Merci papa. D'abord, bah, félicitations. Merci Goldberg. Ozape moi na mobile ou sala moussala na oki toko. Nenge Bible zolo ba chaque chose a son temps. Ti kan kolo a permettre parce que senga ki ngai moutakala nan kolo un contre tous. Na ya na mboka oyo poto koutana to beta ma solo. Et na sepe la kaba peignon son azo le kaba journaliste to koutana ba yambangayi. Pour nous, nous avons un peu de temps. Nous avons un contre tous. Nous avons un peu de temps. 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 Nous avons un peu de Congo Mobimba. Topé avons un Congolais qui est vendu partout dans mon Kili Mobimba. Topé avons un Congolais qui est vendu partout dans mon Kili Mobimba. Au moins, nous avons un vendu à Oua. Peut-être. Nabo moto soko zo mona ngai ninge batu baloba ke azana maladi ya moto oh lobi ninge ba liboma asakole moni ngapona koma mosala nzambo moto asakola pona nga moto liboma oh lobi moto liboma sakola pona nga nazala ona zalelo namba nye na nzoto ebisinga papa yo koma mosala nzambe ozala moto munene na mboko batu baba na kobanga yo effectivement na mona ngo lokwa ba ventir mais lelo maloba mutu aliboma lelo salangai onaza lelo na pesi bino nyonso mbote bisika bizwa mibino tata na ngai likolo apambola bino tozo loba parce que bible zo loba chaque chose a son temps moko na moko azana grâce on nzamba pesa yi nga bon fait voyager basi na bino au moins azana zemo lingaza bota na kongote mona agence de voyage Eric Travel mikolo abakisi Eric Travel production Nazo mes artistes, nous sommes à Bilembo, Yako Lakisa Ete, agence de voyage Eric Travel, Ezaya Solo, Bazo fait voyager Batu. Merci, tout ça n'a pas. Soka sepil na mota benga na olobe la Batu na bango. Même na katia libala, moi si na mobali ma kambezo kende biente, mobala son inga bo mayo, benga na olobe la ye. Benga na olobe la ye. Pour ça, bina ba jeune garçon belé. Basi nyoso oya bimana bango abala na ye malinga kate ba fi wana baba la bendali mususu oh lobi alinga kate ba fi wana baba la mibali mususu ezo sala mati Colbert nazo beta ba plan moko lelo ponga mutu na bengi yo oh lobi ponga mutu na bengi yo na ye papa na ye mutu bengi na ye na ye na ye papa je suis un contre tous bandeko bozo mona drapo na sima Elinko loba ete, naza na katia mboka te. Naza libanda mboka, naza na poto. Naza wana poto. Naza na poto. Po batu mususu batu kasa lokuwa naza na kin. Naza na Afriki te, naza na poto. Lana na bien tiala. Soko mouni emisyon nazo sana, nazo sana emisyon oyo. Loko na batu nyo sote. Na Kongo. Mutwa lekinga na kisi azate. Oh, na Kongo mutwa lekinga na kisi azate. Kwa pasteur papa. Na mbongo bo lekinga yi. Bosa la ba millionaire. Bosa la ba multi milliardaire. Na makambo ya molimo topi ya molili mutwa lekinga azate. Kolbe, biso tu yu pasteur papa. Problem ezate yo tuna za biloko wana. Oh, lobi na linga gango. Oh, lobi. Mutwa lekinga na kisi azate. Même na ba mizise. So na biyo kokuwe yo kokuwe ya. Oh, lobi. So na biyo kokuwe yo kokuwe ya. Bakuwe ya papa. Page publicitaire. Waneza Bongo, le Goldberg de YouTube, et tout ça, les gars, la page publicitaire, Koto Zaraso, Moni Combo, la Yote, la Fashion, la boutique à Talo, c'est que ça te. Balobi bien, Moni Nassimana Bisso, Goldberg a tout ça, l'émission, la Poto, papa, li Banga, les gars, la Poto. Golba, page publicitaire. Merci. Maman Odette Chibambe. Maman Odette Chibambe. Moi, sa propre femme d'affaires. Moi si Oyo, ce qu'a zo leka, a leki a komi musika, mais cela parfait l'expérience. Cela parfait l'expérience na sima. Maman Odette Chibambe, maman Nzamba Pambola yo. Et puis na yebisa yo, maman Odette Chibambe, a
asomeli ba Gaulois 20 000 billets. Oh, lobby. Asomeli ba Gaulois 20 000 billets. Pesa ngai pa. Na confirmer si ko stade ya ba Gaulois eza ya kotonda. Oh, lobby. Merci na mama Odette Tshibambe, mama Nzamba Pambola, yo femme d'affaires. Okay. Malé mes papa. Voilà. Patron y a limité. Patron y a limité. N'a limité pas trois ans, hein? Moko. Costa couleur. I Costa couleur. Costa couleur n'a limité pas trois ans, hein? Moko. Costa couleur. Merci na patron de patron Costa couleur. Costa couleur a sommi 20 000 billets pour n'avoir n'a limité. On a le 24 juin. Concert stade des martyrs, geste de niance, le padre Montoya, mon frère Gola. Costa couleur, patron limité, a sombi 20 000 billets. Naebi sa yo, bon mouna na bino ba plein, mais plein ya tout royo. Bon le bate, moi na mobalo a zapena geste de niance. Oh lobby. Moi na mobalo a zapena geste de niance. Toke papa. Kelvis Nkoyi. Kelvis Nkoyi. Kelvis Nkoyi, oba yembeli. Kelvis Nkoyi Salambango. Aujourd'hui, nous sommes en train de te faire Kelvis Nkoyi. Le patron, le boss, Kelvis Nkoyi. Bah, gros bisous. Pour ceux qui ont monné Kelvis Nkoyi, na sepe la kama kasi. Merci. Toye Awa. PDG Paul Muntu. Paul Muntu. Maman, nanga Muntu a zon les sa Kinshasa Mobimba. Oh, lobby. PDG Paul Muntu a zon les sa Kinshasa Mobimba. Ça les sili. PDG Paul Muntu a zon mi 30 000 billets. Ça ma tata, papa. Naebi sa yo, conseil y a Jésus de Nians, le padre y a stade. 100% réussite. Oh. Pena misu na kitala tel en zambé total y conseil et banite sili Muntu a koufite. Oh, lobby. Muntu a koufite. Merci na PDG Paul Muntu tata pambola yo. Yokan. Eric Mwamba, Eric Travel. Merci na agence de voyage Eric Travel. Tout na kati page publicitaire. Yokan de papa. Bato na zo bwaka awa, soko protéger bango tende ko na Italie. Pena protéger bango. Merci na Eric Travel agence de voyage. Grâce à agence de voyage Eric Travel, balobi na komi ambassadeur na kati agence de voyage Eric Travel. Et na ko tambola mokili mo ba monde entier na nga kina kima en Turquie na Istanbul papa ebisinga lo bité tango komi a yo muto luka ki visa nga lo bité papa tango komi a yo muto somba ki bien nga lo bité papa tango zo lala a yo muto futa nga bité papa na pesi raison nga lo bité na zo songa. Merci na ADG Eric Mwamba papa nzamba pambola yo pambamba bande ko bosa na posa bosa na tourisme bon fait voyager basi na bino. Au moins, ça s'en a zé mon lingaza bota na Kongote. Mona agence de voyage Eric Travel. Mikolo Abakisi Eric Travel Production. Nazo même artiste. Nous sommes à Bilembo. Yako la qui ça été. Agence de voyage Eric Travel. Eza ya solo. Bazo fait voyager Batou. Merci na. Tout ça na page publicité. Ok, mes papa. Tout ça. Merci na femme d'affaires. Na Katia Tirki Istanbul. Femme sociale. Judith Mavungu, vous voulez. Judith Mavungu, vous voulez. La Katia Istanbul. La Katia Istanbul. Sur so, mon ipedad, il y a zomé la moins mille qui a grâce à Judith Mavungu, vous voulez. Oh, lobby. Sur so, mon ipedad, il y a zomé la moins mille qui a zappé la moins, à zo sepe la bangonga nyoso. Judith Mavungu, vous voulez, tata pambola yo. Non, mais la maï. Et tel n'aïdin, yo vendra déjà à wat. Yonishi Banze. Ah. Banze full service. Wanezali boutique na kati ya Aloste na Belgique. C'est-à-dire ba Kongolo bazofana na Belgique. Ce qui bon ningi bo somba biloko ko lia boutique Yunishi Banze za wana. Banze full service azana boutique na biema. E na manyo soko luka na kati ya boutique Yunishi Banze ezali. Kasi ko bosa na te soko za na ba relation na kati ya Belgique na Aloste bazana posa ba tinde la yo mbongo na Ria na Monogram na Western Union soko koti na boutique ya Unishi Banze ba service wana nyo sezana kati Mobimba. Mobimba merci na Aimé Ponda dollar boss tata pambola yo Aimé Ponda dollar boss merci na Trésor Muchi fondation Muchi tata pambola yo
bisika bizwami yo fondation munchi tozana simana yo merci na Pablo Kitambala maison Kitamsi ba gros bisou. C'était là Daddy Balobi Goldberg de YouTube Mutazobo ya guerre ya Ukraine si la kandeza makasi papa bomo itoche drapeau Congo lelo eza mabe etuta lité ya kanda na profiter bongo na bana Chypre na bana Istanbul pour na Eric Travel misala papa ko buka na te et si nani eza wapi très bien wana ezalaki bongo page publicitaire boyoki bino moko wana sozo koti na liste verte ya Daddy na kata kiala delix vraiment wana yebake oza mupanzi c'est que yo, sur la rabienté. Bon, on doit continuer pour ma bim moque, c'est qu'on yinda, milingezo, mata toujours l'icolo. Le Goldberg de YouTube frappe na le, frappe na retour, celle contre tous, mouto azo tika mikolo, analyse moutakala. Azo panzango, azo massacrango. Tozo lingato e bani na bengelibiso. Mais sans plus tarder, na lingana sa la commentaire pour na ban na Istanbul, na ban na Chypre, ou la la rana balabala bolimisanga pour na terme, ba sans abri, bato bo komela gibiso. Eric Travel a zulibino solution. Moi, de joie bino nyo, so avion zéro fait. Libumundu ne kokota 700 personnes tala niveau to sili na ba bozoni na bokota tozana bino mobimba na lobi poto kende papa tozo continuer zulanga mutuka moko adajo lubanzadio azana avion papa zoya adajo lubanzadio zoye papa merci na pesi oyi papa bongo de lix no pimelinga yo lix wana zaka mutu na yo lettre ma si kase et si déjà ne bandé lettre ma kase ye atindi lettre mobimba pona ko remercier au papa et leki moulay merci esa lettre mobimba sergent de lix si tata pambola yo ya lingala hérité watanabe moto na tembe goga na ibisa kinga lobi ndengo zo kita na kati ya Turquie na Istanbul ye bango muta ko zoyo en charge sergent de lix Zouai. Naza déjà dans ma boîte quoi Delix déjà ya ko latisse ça latisaki et tikali ya ko kauka on a kozonga nango Kinshasa ndenge zala kaka merci na wata gogan moto na tembe bisika bizwa miyo gogan moto na tembe toujours libanga sali respect papa oui na lobi boy OK ngati ozaki miati oui Istanbul ba te ba américain l'international ka bongo ka songa lobi na ngaki ala kende tuna Daddy tuna Goldberg tunalité ya kanda tuna moto ya yambo ya analyse mikolo na kata YouTube pona 2023 ti 2030 mutakala na nkolo bakisa na kolo frappe na le frappe na retour bakisa ka lisu lido folo ateye munene ma eza mabe papa eza mabe makasi problème voilà. Ezani merci tata pambola yo kiala na chaîne na yo de lixi na za pena na posa ba congolais nyo so bo s'abonner awa ebele pour ceux qui vous en apportent ça, vous avez information à Turquie, à Istanbul, pour vous bander vos ouangos à Oua, na qui a la Delix TV parce que y a moins de chaîne Oyo et Kangi Masolo na Katia Istanbul Mobimba. Bon s'abonner et belé pour ma Congolais bah yo kaka nengai. Bongo. Nengi na lobby boy bah moni on se déjà bani ko s'abonner. Oh lobby. Nengi na lobby boy bah moni sur maman déjà ko s'abonner. Dika Mobimba koti ka. Na bengi yo pambate. Oh lobby. Congolais qu'on dit manga mon colonini. On dit manga odati. Ndekona ngai. Naebi sakaba Congolais boye. Kobana nepoki ya wendo. Ti lelo muto okosa ngazate. Oh lobi. Kobana nepoka wendo. Ti lelo muto okosa ngazate. Ndekona ngai kiala. Na sali vi na Congo. Ozolanda. Na sali vi. Nengo moni ngabo naebi vi ya pas nenge zalaka. Naebi kolala na ndako ya manzanza. Naebi kolala na ndako ya manzanza. Naebi kolala libanda vinyoso ya mokili. Na ya batu wa pasi, na ya batu wa mbongo na sala yango. Okay. Pena meka yango. Ozolanda, suki pena lobi lelo, na inisabana, o ngana bota. Bokomona na bana ya bechopien. Bokomona na bana ya bechopien. Naba malien. Naba malien. Na ya batirki. Partout. Soki na lobi ne bangole. Soki na lobi to bimisa bana bokolobate muntu asalivi. Na lala même na ba palais présidentiel. Oh lobi. Na lala même na ba palais présidentiel. Na liambongo na une trois. Luambo matie de zobeta. Likambo na lobaki lobi. Monoko na ngai nganga. Mokolo tonga. Aboteli tonga. Woko tonga na nini ye? A l'époque, tout ce qu'il y a,
na miba mbongo wa diamant lokole loko mususu na zolia mbongo wa diamant ki a lokozo ata idete mbongo mbongo outa wapi mbongo mama na yo nani mbongo na yo kakili solo na yo na bakulutu bako solo la bazali kotonga yo mbongo loboko na poshi monoko etondi na makasu bazali kotonga yo mbongo babota kabino mibale yone mwana liboso leki alanda yona sima bapesa kombo mwasiye boningisi mokiliye. Je suis ancien de Sayo eloko wana oh, je suis ancien de Sayo salakala na salakala mutu ako combattre nga na mboko yo azate oh, lobi mutu ako combattre nga na mboko yo azate na mona ba musicien ya ndenge na ndenge na fondi na ba journaliste ndenge na ndenge na loba kabwe congolais ne soza congolais que ça soit ba défaut ya congolais mais biso no soza nationalité moko omoni ba kombo le lo uzo mona ba kombo kitoko ba kuba zo benga ngai ki a lesanga mutu na mi pesite oh lobi ezanga mutu na mi pesite anani musala nde pesinga kombo tabulei to benga ka seigneur lei ezanga ka yemoko mutu na mi pesaka te batu ba tali misala na yeba pesie kombo seigneur lei. OK kester wo yoka ka kester batu nde ba tala ka misala na ye akobeta concert batu ba lati kitoko batu ba sepeli mutu akufite balobite ye to benge fumu pa kester batu nde batu ba meneko pesa batu ba renommé. OK, il est pas ouer. Tu es pas qui est Noël. Mais bah tu vas pécier le roi de la forêt. Oh, lobby. Bah tu vas pécier le roi de la forêt. Niyama makanda, igwe, bah tu vas opesa ko lanisa musala na ye. To ye bien na kombu ya jimbe. Bah tu vas ko benga ye papa chéri. Oh, lobby. Mukuru wa bankulu. Souverain premier. Binadam. Binadama. L'homme qui a mis l'eau dans coco. Bota miliki. Bisope lelo oyo, musala ki toko. Ba pesinga mutakala na nkolo. Oh, lobi. Mutakala na nkolo. Olumbu. Lidofolo na nkolo. Goldberg a YouTube. Oh, lobi. Goldberg a YouTube. To uta yako sala nwe misyo awa. Na lobi makambu esengeli na loba. Na bandi TV. Na mome ya deck. Omoni deck. Ya ba kaseti ya mineni. Ya mineni wana. Na bandi TV na mome ya deck. Ba kaseti ya mineni. To eko koma na ba kaseti ya mikiebo na ba radio. To longwe na ba kaseti to ena ba DVD. To longwe na ba DVD to ena ba karti memo ba flash disk. Lelo to eko koma na ba YouTube. Ozo beta kaka. To zaraki na ba chaîne normale, chaîne simple. Lelo to eko koma na ba TNT. Setadi na ebi mokili nenge zali. Na leka na television. Ba mona kangai na mi pesi renommé na kombo ya Wangila. Oh lobi. Ba mi pesi ngai renommé na kombo ya Wangila. Na yina mokili awe komika ka eh hey, Wangila eh hey, Wangila. Oh. Ngana lobi nzambe. Otini nga pa ba Wangila. Menazomo na ba Wangila baza maboko makasi. Oh lobi. Otini nga pa ba Wangila menazomo na ba Wangila baza maboko makasi. Pourquoi nga nasa pe mena ba Wangila na zo konda? Oh lobi. Pourquoi nga nasa pe mena ba Wangila na zo konda? Pourquoi nasa pe mena ba Wangila bandimi na sara 10 ans na prison? Oh lobi. Na sara 10 jours na prison. Nego vona nego réfléchir nga lobi ya. Ba Wangila bazana mitema bandoki. Betaka bilo. Oh lobi. Ba Wangila bazana mitema ya bandoki. Ah. Wangila ko sunga mutu na facilité te. Faut tirer ma condition. Oh lobby. Faut tirer ma condition. Dis commandement. Tant qu'on a les kin à TV dans lobby, batunyo se va condamner ngai. Qui a là? Oui. Omoni makambo YouTube yo. Batu basima ki sa YouTube bazali. Oh lobby. Batu basima ki sa YouTube bazali. Et une de comme ba vérité. Toke dad. Na ko tanga na kombo ba chaîne oyo, bazana ki sa YouTube. Oh lobby. Ba simba ki si pona ba chaîne na bango ba YouTube. Ah, ma beza. Manike. Manike a lekan na télévision a finanga lobina longola soutani on a lataka. Oh lobi. A finanga lobina longola longola soutani on a lataka. Eza na kisi. Nebi sake nga lobi munoko na ngai nganga. Mukolo munoko lumbaka solo me maloba kitoko.
Tongo moko toko la mouka bako pia nga raison. Oh lobi. Tongo moko toko la mouka bako pia nga raison. Omoni mission o. Na ngana sala ngona Kongo me mote me kokite. Oh lobi. Na ngana sala ngona Kongo me mote me kokite. Na bifona yako sa. Loko la ekute ni nga a. Fona sali lango awa. Panza. Kanga bi loko na zoe bisayo. Mm. Ken pia na zandoki. Oh lobi. Ken pia na zandoki. Dabi. Kanga beti anelo. Mani kia utiko loba. Et le quoi qui m'y si qu'elle n'y porte pour y éviter. N'a bini sango. Oh lobi. N'a bini sango. Ah papa bini sa panza golbe. N'a ma bini sa bini logo pour aucun moi. Golbe. N'a ma bini sa bini logo. Golbe. N'a ma bini sa bini logo. Papa malimi. Zela. Quand on a ébi sa ka manike. Ser na ngay manike na bi manike. Ba wangi la bako bomisa yo. Oh lobi. Ba wangi la bako bomisa yo. Ba nimaga nga ite. Lelo. Aleki na televizyon akom ko pia nga rezon. Oh lobi. Lelo aleki na televizyon akom ko pia nga rezon. Nen. Nga yi. Na mboka oyo Kongo. Batinyo so bazana kis na yebi bango. Oh lobi. Batinyo so bazana kis na yebi bango. Bible zo loba chaque chose a son temps. Mm. A ozo beta concert ozo bo misa batu. E koma na temo ozo beta concert batu ba ye 3 personnes. Oh lobi. Oh koma